Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Non, non. Bolekana mpe na boleka. Eza viol te, eza eloko esalama, eza keloko moko esalamaka. Ah, na vie bobima mpe na vie. Nayaka bien na Quartier Latin, mais nazonga tika na badéfaut. Bango bayebi bango te, ata na kombo ayebi te, mais babina na Quartier Latin. Parce que biso bafivete totika na baquartier, totika mpena ke fivete le passe ezwaki ngai, oui, le passe ezwi nga hôpital, zoki pota mbongo mwa ebele ebele, na benga na ntina bafoto. Ayidaka te. Omona ye nango ndenge baleader, parce que baleader komisa bango biso babilanga na bango. Basala mambo wana ti badasite ebele baza kuna, nayebi ti bango mpe bayebaka te nini oyo elekaka. Na kati ya latine wana, mauvais souvenir nini? Mauvais souvenir? Kasi bobino okoma ekotanga ntina kati. Mauvais souvenir ezaka nini? Nabeba makolo ti. Komona. Nini atika bacicatrice. Mauvais souvenir ka yango nde makolo ezala minene kitoko boye, elata su mini te. Omona, mauvais souvenir ka yango. Eyaka ndeni na quartier latin, makolo ebebo boye? Voilà, bonjour, bonsoir, balandi na biso ya Congo Lisiba, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo, tokosala toujours musala, tokopesa toujours puissance pe na makambo ezalaka toujours babi Kevin Panda na bino lelo awa aza na Congo Lisiba na kosala musala. Babi émission na biso babengo na kombo ya kati kati na biso, yeko kolobela mingi mingi lisolo, tokobeta lisolo vraiment na ndeko na biso Fivette Mayamba oyo akoyebisa biso pour de pourquoi, mpona nini, mpona niveau ekomaki ndenge nini. Tokosolola awa na émission na biso ya kati na Congo Liziba TV. Ya bato nyonso basepelanga bachichichibola chibola ski, babi ya Miriam Mokonzi, ya Miriam Mokonzi, ya baleki ebele, sans oublier babi ya Arlette Dikes ya na biso, sans oublier ah, lisiki Niki Minaj ya Ivete, ya Ivete lisiki Niki Minaj ya Paris, ya moko azalaka bien. Soza na pasi, mama zwa 200 400, akokabela oka bachichichibolaka ba 1000 ba 800, ezalaka toujours dans le bon. Oyo naza lelo na Ivete Mayamba, tozosolola makambo kaka nde ezalaka. La diva, boni? Bien, aussi na biso moko, hein. Congo Liziba. Congo Liziba TV di ande makambo. Bien leke, boni yo? Ouais, boni yo pe, boni santé, boni? Santé bien, quand mona par rapport ya mokili ndenge ekenda, par rapport Nzambe ndenge apambolaka nde mwa limisa. Nzambe apambola Ivete. Fivete, Fivete lelo okomi journaliste lokola biso nyonso, abengaka biso bachroniqueur, bato ba internet. Likambo yango eyelaki ono ndeni? Kayi moto olukelenga makambo ti yo moto esanga Fivete, babi oloba bien, osala bien. Nga azala ingrate te, parce que nalinga so moto asali oyo bolamu mona vie, faut oza reconnaissante ke oyo asalanga bolamu mo boye, nakobosana yango jamais. Lero etoyisenga bia Fivete, oloba bien, bisiko osalela biso mpe mo intervention, makambo na biso ya biso okotaka. Donc koloba no bato tu baappréciaka. So osali émission nango, niveau etalamaka, elakisi ke wa moto wana kati ya makambo yango, kota kaka, sala mosala yango. Topesa yanga sisi na ndaki osala, donc encourageaki nga na mosala oyo ntango esanga fait, sala mosala. Donc courage wana opesa yanga yango, moni ke fortifie nga kodécevoir yo te, nga te ozala décision moni na travaillaka. Eza eloko oyo population eza kati na tokosala yango mpe kaka te, ata oforce nde nini osala te, tant eyaka na kati na yango mpe na osala kaka. Ya na kati na yo komona kobanda likambo, ntango obandi ose micro première, pesa na kombo ya chaîne na bino. Kombo ya chaîne na biso ezali Cour de Grand TV 243 TV ya boss na biso azalaka na Canada, alingaka nde babwaka ye te. Chaîne na biso yango ya Cour de Grand 243 TV. Voilà, oza na Cour de Grand lelo. Ivette Mayamba akomi lelo chroniqueur lokola biso nyonso ndenge balobaka, babengaka biso. Ivette fille danseuse, danseuse, ozalaka danseuse. Nga na apesa yo vision ngo koma danseuse, na apesa yo goût wana ya kobanda kobina? Kobina kutu naza koyeba kobina te, naza koyeba bien tama so olingi eloko yango kaka kati na yo. Naza koyeba kobina te, atako bato babina ya fille d'honneur oyo so bayesingaka Fiveti kota loketu makasi oyo wapi. Nanga naovanda na Matete, mpo nga abotama na Matete, Matete 1 na banunu 1. Sere na mwa aza kobinisa bafille d'honneur wana ya mati, aza mokolo api zoki, aza mpena mokolo. Lelo so tomoni nga, omona nga lokola neti to bamaster, mais ye mpena moni mokolo na nga aza kobinisa bafille d'honneur. Omona nga mpe akamwana babina ngai mo bazobengana yo bobina te Fivete e yo nzoto makasi boye. Nga kaka kolela mbamba, kaka mbamba ti maleme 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 malembe. Nzambe ayosunga nga, banda obina na nga na 2007, na banda musique na nga pa Karmapa. Masa na nga azalaka mwasi mondele à l'époque ba 2007 na Bijou Chanda, ye moto amemanga. Aza mpe danseuse ya Karmapa, aza mpe danseuse ya Lempela, mais Nzambe ayosunga, akomani mwasi mondele, akoma na bapossibilité na ye. Ezalaka ouverture ya signature moko ezalaka na Matete, kotala mponga bakarmapa. Nde amemaka nga wana, ayebisi nga fete toki osala test na esprit mpe kaka nake mpe nasala test nata jipe moko ya bionda ya so nabeti ka jipe kaka tunu balinga so nabeti ka jipe boye pumbwe pwa hmm. kuna emona bato bagangi eloko balinga na babina kuna eza te kani naosala bamouvement wana nde bazwaka nga pakambo pa ya nanga mpo ozonga ndako na boye nabetela nango kara tema kanga pa sepela na nga wana mokie ndatindi bayo ozwa nga nazonga na travaille nakoma osala mosala na nga eh, bakarma pa nakuta bamasta na nga bajeni mutwale babebe rico baceleste besoi bacouche de poulet babiso tout tozalaka todo travaille wana alors que mosala ebandi sisisisi nakomi mpe mosala ebandi mosala mpe donc physique kaka physique kaka po donc ezaka physique kisi te mpo ozala dur na physique ozala pete po physique nde yango esalaka motu azala makasi donc physique kaka na physique donc naosalaka mosala nde ezalaka nzambe mpe asungaka na kati ya rive droite yango nakoma mpe chef ten wana okomi chef ten na eh, naza chef ten ah, président te okoyi biso jen good omoni le prince de la rumba donc naloba na ye ke na comme ele mbondo te aza leader moko azalaka na kosinteresse vraiment na badanseuse te kama okoki voyage ekute mpe na motu moko olingo osola mpe na yo fete motu ana alingi yo mais leader mosusu asango te mais kama pa mpenza azala mpenza fete moi leader wana ya biyo kaka moi moto wana yoka mpe tina moi kodia na mbongo moke tika kaka tokende kozwa mbongo ebele leader na ma tokenda gabon oyo kobeta tokenda boza mpo bazwa gabon wakuna wabina susu na 2015 azwanga ayebisi ngai toke kobeta tokenda na pati apataki ayebisi ngai na feti eh, concert moko boye eza leka Jean Jacques Bouya aobala tema yo oza na passeport parce que ba bakosaka na passeport yo oza na passeport luka motu moko tokende passeport na ekomi presque na fin ekomi da koexpire déjà naboyi mpe koyebisa ke expire peut-être akolembisa ye ayobenga nga na studio esinga yaka na ndia yaka na passeport na yo naye na passeport na nga tali ah mais est-ce que ayebi siko manager ya kozwa ah mais namoni passeport ya Fivette expire par rapport ya Patrice mais il faut kende mpo ezalaki na danseuse na nga babuni na orchestre na nga makasi nakotika ye te bamoko ayebisi moto ayebi d'accord ngai na obimisa mbongo apesa 270 dollars bosala express 2 jours 2 jours tona voyage tovoyageaka vendredi tona concert dimanche. Epa karmapa wana bina mpe esu te mais abengi nga kesala na ye kobeta kobini nde libanda asaleli nga passeport 2 jours nazwi passeport tovoyage na ye donc kuna chambre donc moto aza na vie na ye ali dero te epa karmapa nakotaki na 2007 nalongi na 2010. 3 ans. Ouais. 3 ans ou 2 ans. 3 ans, non? 3 ans. Ouais. 7, 8, 9, 10, 10 3 ans. Ça fait 3 ans pas carrément pas. Pas 2010 années na voyage na Moi, ce que tu as vu, vu comment pas nazaki na ya ta Fivette na le kato ni na sala ngote. Et pour ça rumba sala mambo wana. Tu vas c'était belé baza kuna na ebiti. So oyebi nga na mto bomba te. Ye kutu mambo wana linga yango te. Yebi nga melake mbono parce que na yebi na ko linga na loba te parce que nasalaka eloko moso ndeni omona ye nango ndenge baleader parce que leader komisa bango biso babilanga na bango. Après wana 3 ans wana na epa vie, après wana okendaki su wapi, Fivette? Après 3 ans wana nakei pa vie, nakendaki Dubai. Po avant nabala liboso na ngai da nabala mobali mauta de ya Paris. Yo badéception. Badéception, donc yalinga sikoyo natika mosalaki danseuse, comprendre kotala différence ko elengi ya kobina eza po monde tozali po tika yango ezala facile te. Mamulu bayebi po tika monde artiste, monde ya kobina bilaki danse, totika mpena kobina tozoni danseuse tout ayebi soki ezala vraiment difficile. Omona mpe baki aboti momoni azongi lisusu eza eloko moko boye. Donc po tika yango mpena fo ozala mpena donc esprit mpena. Oke Dubai, okute mobali to nde ezalaki ndeni? Non, le nakei le nga naza pa karma pa mobali nakutanga na orchestre tema alinga nga abi nazo honore otaka bafamille na biso boye bauta Lyon ese nga abi na nga fo nabala yo, nabala yo ma otika musique. Ah papa, parce que jour mosusu mpe nazalaka na ye mpe na fe tovandaka na ye me nakende na répétition ese président abenga mpo nga azala chef te abenga ngai esanga bateni eza boye na ya boye yo faut kende na téléphone na orchestre passe seka WhatsApp eza te faut passer danseuse moko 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 leader sani ya sona chef d'orchestre abengaka yo mpo eza chef te. Ah papa, ngai ake mosala nasala nake mbango babenga fo na passe bato na telefone kuna boyeboye na la mosusu mosusu aya mpena kutana na rep pleine action nayebi te kala na rep nazobina alinga balanga liboso nazobina na biso tala nga azali chef te masanga jeni moto ala kotya nga kobina donc ya mabe so naobina nga bambanga mbongo ya maseki te rive droite ngaka taka chef te nazobina mobali nanga mpena ya mpena vanda otala nga mpena masi likolo otala yo to bamama bambongo bakotanga kende tobina bongo okosala WhatsApp eza te utani mpe ka poto kanda ayaka na rep na biso asepeli na ngai basola dumere na biso sam. Aza na Gabon, nasepela na danseuse wana. Eponga bakanga panga aza moto aspect atongo bana pa karma pa. Nazalaka na aspect mona photo namona tiaka wana 2000 soki na matita mi pa avion te. Donc karma tesanga feti te ino baby sa photo kaka ozalaka kala na présence na boti. Oyo olinga na mobali nango. Eh oui, tout alinga ida na mobali yango mais tellement azalaki na ye mobali alinga na tika mosala wana. Na eh siko nga boyaki. Ndenge elenge obina eloka bandi na micho naza boye esinga da elenge ekoteli nga esinga kaka mo tika kaka jeunesse kaka momo boye tant que baseri nga nano elo te laputa novanda na ye apekisi nga mosala nga mpe kaka na mosala na nga kaka nakoba ti koarrive ke ye ake na ye akende aute kilwanda pa grand frère na ye après nga na nsima na ye na voyage nake Dubai. Dubai na soki ndo sani. Dubai na kino bina pe kaka. Wana ka posa ka ya obina. Wana ka posa obina ke zaka. Obina te mo ka. Wa da na zo bina déjà mosala da c'est court ekoti déjà. Pe bakanga pa da na Dubai wana sala combien de temps na Dubai? Asala 3 ans na Dubai. Ah. Eh nde na yo ozonga siko Kinshasa. Dubai yango esimbaki esimbaki. Esimbaki Dubai esimba makasi. Nga moni asenga azonga parce que noko via Dubai te. Esimba vraiment. Yo kenda Dubai binde ezalaka te. Après 3 ans il vivait Après 3 ans na yo ozonga Kin, nayaka na objectif mibale. Quartier latin bien BCBG. Nayoki quartier latin esimbi bavira modu nakuta na sala. Biso na ero koti quartier latin. Oyo kazo quartier latin ezalaka boye vie wana azwaka ba danseuse abomba bango na bandako akangaka bango vie wana ya bima na ba danseuse nyonso vie wana atelisaka ba danseuse na ye vie wana ntango ozoyoka eloko wana nano afana okota ezosala na ndeni mais badanse badanse za mundu mpe baza na bango na quartier kofi atelisa motu te eza ça dépend nga libanda oyoka baeko wana ebangisaka kaka mais tellement oza moto olingi ko affronter kaka naotela Dubai na baspe nanga bilamba nanga ebele nayebi yanga bifo nakotaka quartier te nga mpe nazalaki objectif te asala nyonso nga nyonso na région ngandu kala vie nanga kala masi nanga Valérie tayebi donc vie nanga ya kala donc kala ya kala donc mon vie pena ya kala donc nano oluki na esenga bi naso mpe najola suba nga bini nauti Dubai boso na ye naokota bese biso biso te quartier latin. Ah oui, écoute quartier latin. Écoute quartier latin na intérêt quartier latin na yana nga je na kenda quartier latin na fimo boye to kuma ba donc aza camarade jalouse quoi. Donc ye kam tayaki nanga na orchestre ye pe kam ta komi nanga ngando. Par rapport à vitesse ma solo oui. Fi yango ya derrière na quartier latin. Non ye apprésenta nga papa mopao quoi. Ya lokwa neti yo oyeba neti na leader mo nga na bina kuna o memanga non. Eh na nzela na nde na okota pa na ye so présenter ngai na okota parce que tellement kuna ezala so omemi neti mutu neti omemi mutu ka mutu wana lirambo akomisaka mutu wana adversaire na au moins que peut-être akuta ba capacité mo aza propre aza bien bobina olinga te événement mo atika arate abeta te olingaka atia ele mosusu atia ye otikali okoti via yambi yo oyila na koti via yambanga nalata nayeba nalata robe namona ota nango Dubai na boot nalata mpe na kitoko makasi na bapiki babuja koti na to akuta vanda na royaume apresente po abengaki na telefone après ayebisi ke yaka na ye boye na ye bato nini okutaka na biso toyebi bato moni bayebi vraiment des nini oyo oui nakuta da babima na Montfleury hein nakuta na Montfleury te nakuta Valérie Lito Mina Gondi Janine Osonga Bebeta Mamita Zoma Elora Mombili Yondi Lital nakuta pena équipe complète nakuta pena équipe complète na sede ebele donc nakuta bato ebele hein mais nga mpe naka na epata na ndenge nanga mpo nazalaka na place taka nga nazalaka tazoma telemi awa Valérie Lito atelemi awa mopao na katikati donc tazoma telemi Valérie Lito na katikati nga pembeni na tazoma kuna donc bato tuna kuta peut-être bango bakenda suka bafulaka bino te bafulaka biso série wana babenga baoluka badanseuse batanga bakumbu vraiment bavivete bino bozalaka te nga beta pakata baso odaka mbo ayebinga siki na c'est important ye motu ezaka ya ngambo ayebanga na motu na ye ke fivete tu vois nga koyeba masolo mosusu te navandaka kafe beti de kwamba ramba ye ayebani bango te ramba ayebi bango te ata na kombo ayebi te mais babini na quartier la te parce que biso bafivete totika na baquartier te totika mpena ke fivete yo okomi mpa vi rambo wana yo okoti sikoyo na kati yebisa biso no réalité nini oyo ezalaka mpa vi na biso wana réalité eza kaka ke oyo osala mosala na so ozosala mosala no bien makambo ekende bien tu vois bamasolo mosusu ya vie rambo mpena nasala émission moko na ye ba 2000 wana nati ozoka pota nasala yango ba 2016 je crois ezala journaliste inventé 8 mars natuna na alendele natuna émission wana esala bato vraiment mpasi nde soki masala 5000 vues te boye esala bato taka basalaka basala likama mpasi nzembo ya Caligula bazwa image na motu moko atindi ngai bifete na moni lokola image moko ya pota na ona elongi na yo olanda na oloba nayaka bien na quartier latin mais nazonga atika na badéfaut eloko wana nalingaka mpena émission wana vraiment mpena te parce que nazalaka na yango mpena na bapasi kati Kati ya donc kati kati eza kaka ke donc ba secret mosusu omoi tona mibali batala na biso, tona mibali batala na biso, ya na mibali mosusu tokolo ba vérité na pasi ya motema no ele mobali no ayoki babilo mo boye, omonake ah, mwasi wana olinga na bala, mwasi wana olinga asala boye. Ah, comprendre, azala na mwa ba inquiétude mo boye, mais ce que oyo eza kati na biso moko, moto to abina na latino ayebi. So kati na bino fe nazongi na moke ere mobala na yo okende, yo oti Dubai, après wana libala eyaki so te, to proposa moko ayaki te awa na Quartier Latin? Kende na Quartier Latin, kasi tika musique mpona bala kati yango ata basalelanga kaka grâce. Elenge ezalaka ya mwasi, ata mobali yango abala ake na ye, mais esalanga kaka bien. Ma nga olia mbongo, papa na nga ozwa veste, azwa oyo nyonso ke esalanga mpe kaka grande dame mpona umia na alliance na mosapi. Nabeta alliance 2 ans na mosapi. Alliance na nga, moto esanga te ke elongola nga mo nalongola na nga mposo na bapeti. Sikoyo nalata na nga, nalata na nga mpo azalaki kaka mwasi ya motu. Tosala mpe divorce te, ocomprendre? Take namoni yaki ya mambo esimba soki nakokangama kaka na alliance te lokola sonzo mobala mwana te, nalongola nanga alliance, omona. Mais eya bamasolo mosusu oyo ya biso moko ya bakati so ofandi mpena boye, masi nanga Valeri Luta ayebi, oréfléchir kaka, ah yaya, napesika patianga bambote mpasi aza yayebi. Donc ofandi. Po bio vie alingaka badazisi nyonso obina via tya mpondi tomotala grâce nani Sandra Ali nabaki biso oviola badanse, biso oviola vie, aviola biso te, biso nde toviola bavie. Wana ye asali ya mosusu, ye nde moto aviola ye. Boto baninga beye basepela na artana te, nayebisaka ye nga biyaya babilo mosusu afo oloba ngo fo contre bango. Badanse mosusu babala na poto wana na mibali na bango badanseuse. Biso toyesima biso bino kotala batémoignage banano badiama boka bango baloba na batv nga kuna bato baloba loba bazobozi kutu mpe ya son âme ma baloba. Nga nayaka na contrediraka ngo, omona bozo baza yo nga na ye boye te, boye te, parce que aza moto azalaki na kati ya latino, nga mpe nazali na quartier. Ata alekaki jour moko, nalekaki na Quartier Latin, ocomprendre? Ata asalaki jour moko na kelelo, naleki na kati ya Quartier Latin. Ye mpo viola vie. Nga nakiveli vi ndeni, nga na mwa mwasi nakiveli mwa mbandi. Non, non. Boleka mpe na boleka. Eza viol te, eza eloko esalama, eza kele omo esalamaka. Ah, na vie bobima mpe na vie. Koyeba mambo obima te, mbala nga yokoki ya baproblème obima nde mutu na mwasi na bana. C'est pour abi kuna via. Ngai makambo wana kutu donc na bango. Oza mpe okuro oyoka mpe bamakambo bake oyo via. Oyo basala makambo na ye, oyo basala na ye, bango bayebi. Oluka bango, babangaka te, baza na olukelo bango baloba makambo wana. Nga to tema na zo mpena makambo wana na tia mpena laba nde nalongwa, na kende na tala na nsima te, nabeta porte na frappa te, naluka te. E mo mpe soso likambo esengi intervention na ye, tanke ezalaka papa abengaka da esanga be. Ata yo olobaka nanga mabe, so naloba mabe te, nga loba peut-être la vérité nanga mpo se défouler. Omona yo omonaka mabe parce que yo omonaka no osala no esalaka no esengo, parce que ngai na oloba nanga, yo omoni yango mabe. Omona teke aza père de famille, aza mobali ya bato, mama Aliane, aza papa badidistone, badiego ya baroki, donc aza responsable ya baleki na ye batalaka biso. Omona bango peut-être bayebaka te nini oyo elekaka. Parce que na kati ya latine wana, mauvais souvenir nini omezwa? Mauvais souvenir? Kasi mobino ovuma ekotanga ntina kati. Mauvais souvenir ezaka nini? Nabeba makolo ti. Tokomona. Nini atika bacicatrice. Mauvais souvenir ka yango nde makolo ezala minene kitoko boye, elata su mini te. Omona mauvais souvenir ka yango. Eyaka ndeni na Quartier Latin, makolo ebebo boye? Ometaka kozoka oyo dasi na tiki obina. Baolandelanga kaka. Balandela boye, explique biso non. Mais mpo babiki Quartier Latin ezalaka okokende, ovandi na yo te 2 ans, une année, ozonga. Soki bokomeka virambo président nga besoin zonga, oyo besoin zonga, abengo na répétition, oya. Omona nga nazalaka yeme pa virambo ya osamba te, parce alinganga makasi. Maje twanga baotianga mai paka pa camarade oyo nazalaka na ye protese singa binanga e Fivete abenga singa biyaka toza na clip ya tukutuku moto ya ya 3 minutes, ya 3 minutes je crois, 6 minutes. Toza chemise ya pembe na bamusumba na bachapeau na balunettes na ye. Ayebisanga bino anga seka président na nga alingaki ekati nanga ekati te. Mama ya biso lere ke kosala test na Quartier te, tozonga mwa nsima, eza test na Quartier la te. Nazongi na nga na bina nalingaka na nga te, mais message eyaka, président abenganga vet répétition concert te nyonso babenga si danseuse sixième ngai lesoke bango seki teni nanga evali moto ayoteya te, baozelanga kaka omona babenganga landanga ntina yaka ntina na carte hotel te nini eza wana olatela kuna amenga te. Tama atala ye da forme na ngai, ayebi ke oyo nde idole na ngai ya quartier. Après baolandela oyo ozoki sikoyo, ezalaki nde likambo ya potango? Kasi ndenge ngai nazoki pota, nasalaki accident ya 31 décembre 2016. Donc somi na mwana ngai biloko, nazali motuka ekufi na kiti na bino, azwa transport mosusu kaka na otambola boye na nde nadinisa. Ezalaki spirituel to? Oui, ezali nde kutu nakufa nde. Wana mpona olongwe quartier latin, bazolandela. Bamaster nga bakota foto na ndanga nga nazo Kofi aza so naza te, Rambo naza te, Rambo aluka nga so naza na otyanga ma à l'aise. Oh. Cinq, oui. So oza no te. So naza te, obenga nga na telefone parce que azomona nga te. Mais so na ye wana aomona nisi tuka nisi mutu mona ozo nomerde notie mal à l'aise, eloko na mboye onogenga nofinga nga mpoka nakima. Mais so naza toko te, mpo nini bakota na foto nanga cinq personnes na ndanga, cinq filles, bakenda six moko boya kuta kota cinq te. Rambo ayinanga taka nga aza so na ye boye, président esanga bimoni oyo wana alingaka otala ndoki wana sembe. Mais omoni oza biloko yo otyango kuna, aombisa biloko na kati ya royaume bisika oyo ye avanda, ayamba bato na ye. Nga azwi biloko na kuti, mais soki oyo nango kuna abenga no okotisa yango te. Omoi degré amour anga azalaka nango, ayesa bango abe omoni nga ngam naluka ebe ntonto aluka nga mpo leko abenga na telefone wadanga akisa teste mpone nakenda lisu te. Mama ya biso amoni ke kobengeleka aza aza artiste monene na Congo. Après jour apoto. Eyoka te, artiste monene na Congo aobenga oboye kesaka mosala ka moninga ameme nga na bengi abi: "Allo, président abengi nga." Abi nanga ka moninga asala nga mabe abe to lisolo na po comprendre. Président abengi nga, ayebisi nga, abi nanga nakende mofleur yango zamba yango oza kote nini, mpo mama ami zamba yango ozala kote nini o ozela boye nabenge na makele abenge bakanga telefone. Ka mama nga apesi ngai di: "Ah d'accord, oyebi zamba te, benga président na bino, oyebisa eke oyebi zamba te." Oyo bandingi osala ndeni nabe président esinga binanga yaka na Mofleuri, yaka na Mofleuri, baketika na zamba. Yaka na Mofleuri, bamatanga pike, baketikanga ya ye aye kokuta nga ndeya na zamba. Asala nini? Navandi, ocomprendre? Imagine toka moninga wana président esanga bino, omoni ye alingako te, aza ndoki. Mais yo olingaka moninga. Ngaka ye pokosa to fayamba kabola bato, vera basala bato boye, vera basala bato boye, vera bokutu nala boso olandi ye. Mais laka oloba likambo yo mole mpasi ezwaka nga, atalanga, abengaka nga zoba mpo apekisaka nga, comprendre, mpo apekisaka nga. Omona esanga bino nga napekisaka yo, mais tangi nasalaka mosala na mpasi tangi danseuse na yo, nasala mpe mwa makambo okosunga kaka omona. Après mpasi ezwaki ngai, oui, mpasi ezwi nga nakoti hôpital, zoki pota mbongo mambo ebele ebele, nabenga natinda bafoto. Bo vi pa aidaka na pota? Aidanga te. Oh. Bisanga te, ayoka. Mais aza olinga yo mingi, otabengaka mais. Azolinga mingi, mosala nazanga te. Nga concert tuma sanga vale, toza na équipe ke biso nyonso tozanga te. Oza opesaka te na quartier la? Non, biso tobina baquartier to tozoba 1000 bravo, 1000 bravo. Oyo bena testo ye pena faye abengaka nga. Faye akunda akunda oyo akufa na Ngola, bababia kutu. Bo babia babia. Babia yo pota apamba boye evakipe yo te. Babia aza babia aza babia. Nga na Fivete ebele pata na bayeba nta salisaka bango mpe bo mama pati akufa kunda, mama Patricia te, peut-être pa mama pati na zeni akinda poto, ocomprendre inango makambo neti mpe alingi ete mbongo ndenge otala likolo nanga omona. Donc Dieu, Nzambe kaka moto ayebi nde asala makambo na ye. Nalingaka mpena soki koloba so makambo ni mpena te, kochoquer te mpo tobisa makambo na biso. Tokomi daa kochite wana, toyomona sikoyo Fivete aye na délire ya internet pa Fivete moko, mais ocomprendre ke internet so moto elamusi yo, bato mosusu badécouvrir yo. Oui, internet elamusi nga. So donc bina quartier latin wapi na bina quartier latin na pena danse da Rambo, bafoto eza na Rambo na bina pena na quartier toso te pena na bakata baFivete azali album na bete epata ezali bakiti oyo basala propagande nga na nga oyo na ekafela Fivete na Fivete, donc nazali na kati. Voilà, mais siko Fivete, nde ozalaka nde mobali lelo bosala mpe divorce, obi mobali divorce esalema te, elo te. Amabala. Abala, abala. Oui, otobala, tosala mariage. Kozala so boza divorce te nano. Boya bala. Ntina bacommune. Oui, tosala na commune na kala. Mais seke boboyana te, bongo te? Toboyana po yaye kosala mariage ake bala na commune na Bandal mpona kala moya. Boza na bamikanda na bosini? Non, nga acte de mariage na biso naza yango, ye mpe aza na oyo ya biso, nga mpe na baphotocopie na nga. Yo bi osalaka civil, mamu nyonso bacomité de bien ozalaki na nde civil yango? Tosala civil na commune na Kalamu awa le 25 novembre 2014. Mais est ce que toyokaki ye abali na commune na Bandal? Oui, nakutana petit sœur na ye, nayeba te, abengi nga petit boninga kuna benga mpo famille balinganga nga trop, nalingi kuna benga oyo nga binini. Wana petite sœur? Wana petite sœur na ye abi bali na balaki ti nga babalaki, abi asala mariage na commune na Kalamu. Ah, esanga abebi ke asala divorce te, oyebi ka divorce te, baka chance bobengaka nga te. Abi nga na benga na boki na bandoki na famille nga, mais eza baaventure olia nga nakutani place na ozwa ye porte aza mwasi na ta wapi. Osamba parce que abi abali na deuxième komonte. Abali lisusu, alati so alliance lisusu ta niveau aventurier, ta niveau aventure. Obala osala divorce te, oui tokabwani, mais osala divorce. Bosoki nga sikoyo nga makambo na na bali. Oya poursuivre nga ke yo obali na kabalaka boye boye. Po oke bala okimi kaka moke ti komi na bandal. Sikoyo mpo na yo okoloba nini likambo yango? Otika yango to? Non, non tika yango ndenge. Bosoki nga mpe nake poto sikoyo nakela mobali na ngai abinga tianga bamina mpo azalaka kuna. Ke mwasi na ngai na bala. Sikoyo fulu kolandela likambo yango. Mais azongaka te osala divorce. Mpo nga na moni na nde na poto. Bosoki na moni na kina tana mwasi ata partenaire azwa ye na okanga ti tokende na leta. Ti tokende na leta. Message na bato nyonso balingaka Fivette Mayamba, baso batalaka yo le premier journaliste, la diva na cour de grand 243 TV. Okoloba nini ba fan tout balingaka yo? Ba fan tout balingaka nga ba s'abonner vraiment massivement de grand TV 243 TV. Bo s'abonner wana na nzaka nga mo journaliste wana na osala mosala kaka nde bolingaka nasala. Na décevoir bino te parce que eza mosala yo ya papa yango eza mama. Yango Kevin na olela yango kita na olela. Donc na na bosser kaka parce que kovanda pe na kini kokanga maboko boye talaka simba ti donc bozalaka bolanda nga kaka kuna elambeli ya ba star ba invité na ngai na ba télé-réalité makasi makasi donc naosalaka mpona sepelisa bino donc yango kaka donc nasala bosabone vraiment mpo baboni bomati deske lasike bolingaka nga bomatisi baboni bomati vraiment émission na ngai ezotalama eza mpena plus suivi ezotalama vraiment donc boposa ba félicitation ebele oyo ofinga bokoninga ofinga kaka bosaka nde bosala oyo ba remarque nayoka ba remarque na bino oyo ofinga yoka moto oyeba po biso tosaka mosala bino nde boyebi nga nga nayebi nanga bino te bambote na bato nyonso bambote na bato balingaka biso na site na biso oyo Congo Liziba TV. Congo Liziba TV donc toza kaka na kati ya ngambo na s'abonner lisusu Ah, na site oyo ya Kevin Panda donc boye awa Te, esika na osala, naza esika na ah esika esika osala bosabone mpo oyo eza makambo kuna toyebi ke so totombolaki yango abe totombola nakutaki kaka so na 4000 mais lelo namoni 5000 kaka na video etaka yo makambo toyebi ke koto ya biso toza na biso koto oyo na biso tu ya koto oyo tozalaka awa me bosabone vraiment massivement awa donc bozala mpena bobouge koto yango tebeli na bato to oyo balingaka nga na signe poitie babi yo nde makambo donc na regain deolo Eh, na Jael ma copine Karine Mokonzi Cynthia Badola Filora Kevin Panda yeyo Leketchou mbote ebele na yo hein Davidson Carlos ya pembe Sarah Mbosi batutu oyo bolingaka nga bosabonne vraiment awa na ba gros bisous na bino tout danger est un fort tokos Ouais, tokos na, na Fivette Mayamba, merci na bino tout bolingaka Kevin Panda. On a mis ça kozwa temps kotala émission oh bo s'abonner bino ebele besoin ko tokoma na plus de 10 000 abonnés que ça va très bien. Bo s'abonner na Congo Liziba TV, oza chaîne na biso chaîne na bino ezala toujours dans le bon apesi pe bato basepela mabi ya Yvette Lisiki Nicki Minaj à Paris ya baleki ebele Yvette Lisiki Nicki Minaj ya Paris ya moko bien asolaka te na bosali masta na nga moko nani Bijou Kenzo Mbwili pasa ah. motema ya papa Samantha Luzolo mama na Bradley Jérémie na, na Samantha donc na Samira pardon donc miko bana association bango lelo fort association na bango Comment nani Bijou Mbui Bijou Mbui Bijou Mbui na bwaka eh oui Bijou Mbui Kona bwaka Bijou balaka nga mbongo ti lelo nazwa te. Ah lelo fort ya lelo fort ya biyo aleka tshwa. Mbongo bwaka ndesi mbongo nazwa na nga te. Aza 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 na association na bango eh ba femme responsable eh et ma présidente na bango. Merci vraiment na yo Bijou Mbuyi na peso pe mbote bisiko ozali. Merci bato tout bosepela na Kevin Epanda Leketchou bolemba pe te ya ko bolemba pe te ya ko s'abonner mingi mingi na Leke TV officiel oyo tozosala filme na biso lipasa na nga oyo esili bientôt bozwa filme ya sika titre nakoloba te parce que soki kaka titre bayibi yo mosusu atourne titre ya filme na yo bozelaka filme ya somo ezoya vraiment kaka na bato bomonaki bango bagage ezo continue toujours kozala abonnez-vous abonnez-vous déjà na pack a nakozala na Tunisie bana Tunisie nazoya ekozala toujours bien babi mpe tokozala mpe na Dubai wana na Aida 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 tokozala wana na Nkela na Dieu merci Ndombasi na compte ya équipe ya Leke TV tokosala tournée na Dubai pona kosala kaka mosala mais soki tolingaka yo chichi chibola mwasa mbongo moto aleki yo na mbongo aza te babos ebele nazobwaka te bo renouveler eza 2019 bosala neti connexion ekimaki nde biso bokimi merci na Yvette tokotelema na biso bamona yo oyo ezali omoteke tokende na biso na polémique te tolingi toyeba kati mingi ya Yvette eza mingi mingi tokosala mingi masolo oluka mpena badanse ya latino mpena bato babetaka bakati mpena susu baza ebele nga mona oyebisa bango mpena ke baya bosala mpena osancho donc oyoka mutu mpo mutu oui ide ya kati kitoko makasi donc kitoko ya kati faut misala bakati mosusu ebombo na motu te vimbo oyo ozo maladi ni donc faut se défouler donc yango quoi ça va merci vraiment na Yvette merci na bino tout bosabonner na Congo Liziba TV nga nasepelaka na bino alingaka bino nzambe azala na biso tozalaka wana numéro ezali affiché wana mwa remarque ezala bien bisous bye, bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.